Groupe Alice Boy naleki bango. Mwana yo. Yo. Mwana yo. Mwana. Verite bokabwani. Groupe Bobo naleki ata mpona bato tout. Soki eza na place moko bakendaka bazwa succès mpo makambo esimba, tokenda yango. Soki eza na place moko basambelaka makasi mpo makambo esimba, tokenda yango mpo Kobungana te, kobunga ngumba te, kobunga ngumba te. Ezaka site moko, Image ya Congo, coin ti coin, epai ya la patronne, hein? Babi la patronne Yvonne Niandabu. Yoka ba kombo. Donc ba kombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye osanti neti baofinga yo, mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odécouvrir ba merveille eza na kati. Ngasi na kosa. Oza na Afrique du Sud, oza na Égypte, oza na Mali, oza na Tunisie, oza na Londres, oza na Belgique. En tout cas, tika nayebisa, ok, masolo ya bien. Donc Image ya Congo avec mwasi ya mbingala, patron na ngai oyo na mpe yebisi bino bopianga confiance mpo mosala to osala mikolo na Kisasa tara bino nyonso bondimi yango mpona baproduction na bino. O nangaki film moko boye, o théâtre moko boye, équipe ya makasi na Congo, équipe ya makasi na masolo neti mikolo to osamba te mpo toza sans rancune. Équipe ya makasi mpenza na Congo mikolo. Donc bopia biso confiance. Soki oza na matanga, benga biso tokende. O anniversaire, benga biso tokozala. O te bosala visite moko, namona mama kala, tokolakisa yo mama bino mona kala. O ndenge nini Kongo mikolo ya kobenga biso. Donc benga biso na numero na biso wana, okozwa information nyonso. Soki totiango na net te, okozwa ngo na numero na biso 00 243 89 51 11 999. Numero yango wana, babi numero moko kaka. Voilà, merci la fidélité à abonné à Image à Congo. Merci la fidélité na bino na Yvonne Mianda Boula, patronne na Mama Mokambi. Lelo susu na émission Bwaka Ndobo, Bwaka Ndobo tozongi su lelo pour beta bino masolo ya bien. Bwaka Ndobo émission bon médecin nango pendant une année, Image à Congo une année déjà. Merci beaucoup la fidélité ya abonné. Ba oto banda na bango na zéro puis lelo tokoma ndenge tozali. En tout cas, merci na équipe mobimba Image à Congo parce que mosala tosali ezalaki pete te. Vraiment, mosala tosali na Image ya Congo ezalaki pete te. Dieu merci, lelo une année. Vraiment nazo félicité bato nyonso baencourageaki biso, bato nyonso basoutenaka biso na mosika lokola na pembeni. Mais ka bato tobandeli na bango Image ya Congo, parce que tobandeli vraiment zéro avant. Bato ebele bapesa biso confiance, bato mosusu bapesa ye biso sans komona. Pesa bina confiance na Yvonne Sakuta, mona eloko baza ebele. Nazocontinue opesa bino kaka toujours bamerci na esika nyonso nazokende. Mais lelo naboka ndobo, toyamba motu moko oyo ye pasali une année. Ah, nde tozali mapasi. Président Samba, bonjour. Bonjour la patronne ma Yvonne, esenga plaisir ya komona yo. Donc oyo awa oyo Image ya Congo eza deya ndako na biso. Donc komona yo, nazomona neti nayambi mopaya te, nayambi kaka neti mama leki, neti mama kulutu. Donc esali ngai bien, mosala kitoko tozomona yango. Donc c'est grâce à vous. Yana toyesa baninga na nga. La patronne a été la première personne à contacter biso. Tosali mouvement, émission ya liboso tosala na site internet eza ya yo. Donc et puis nazolobaka ke émission ezalaka suivi. Zebele aza témoin, yo ozalaki te, mais tozotonga yo kuna. Donc eza émission moko ezalaka so nasali nga mpe nazwaka rendement bien, malgré namelaka na ngai yo, mais vraiment coup de chapeau. Merci beaucoup. Melanga, mais grand nzoka alingaka kobukana te, kobukana te. Donc ndenge président Samba aloba, kobukana te. Site eza moko, Image ya Congo. So yayo eza kano, continue kozala kano. Biso oza na biso kaka boye, to na biso kano te. Président Galaxy mpe une année. Oui, totalisaki une année le 5 mai 2016. Oh. Le groupe a été formé le 5 mai 2015. Donc, tout ça déjà une année, mais sauf que on n'avait rien fait par rapport. On a voulu faire ça, donc on a dans un, tout ça une année. Groupe n'a une stabilité. Bon, mpona mbongo kutu te, nayebeli oni bana kutu na bafashai mabe. Te, nayebi eloko na osala, nayebi eloko na osala. Si namona mpe moto aboti mwana kosi une année, mais afetele te, aofetele na 10 ans, mais azaka mwana ye. Donc ça sert à rien kaka tosaka une année, non. Mais nazopromettre na bato tu balingaka biso bayeba ke le 5 mai 2017, vraiment, nous sommes obligés ya kofete na bana. Mais Ata tofetaki te, mais tozalaki ensemble na kaka groupe quoi. Tofetaki, tozalaki ensemble, tokaboli kaka mwa kopo kaka nde ezalaka, tosololi. Mais dans combien de mois à peu près, donc ouais, dans 11 mois bakozwa bainformation makambo tunda elekaki. Et puis yo moko toza représentante na biso, donc olobela biso mpona désert. Balali yeyo chargé ya communication ya Artiste en danger, baptisé par ye moko Saka Congo, mobala mwindu. Awa mpe bosi boyoki ngai na kobakisa su nini etali yo. Soki no na chance te, ngai naka nanga na chance nango asala mama bien. Nalingaki trop, mais nazala baregret moko, namonaka comme si baartiste balingaki te. Eza concert monaki loka ligorodo. Ligorodo afingaka motu te, mais so abimi na mokili, motu to alingaka baya mabanga. C'est un vieux, naza baintérêt te, mais c'est un vieux oyo asalaka mosala, afungaka baartiste ebele banzela, mais soki bazwi mwa quelque chose, bareconnaître te. J'étais heureux une fois j'ai été invité na émission mona Mirador na télévision ya biso apa vieux Michel Adi Lui, anapesi ye mbote. Jour nazalaki invité, tozali na vieux Kanda Niboma, tozalaki na vieux Lita Bembo, tozalaki na Robino. Mais Lita Bembo akumisa ye et puis apesa ye bavaleur oyo ekoka apesa vieux Chaka Congo. Au moment où bato balobaka ke Lita Bembo ayebi ye te, anaki koimite, mais Lita Bembo ezalaki archi faux. Donc aza vieux moko vraiment nalingaki. Mpe puis jour nabalaki, c'est le seul oyo alekisa image na na TV sans rien, napesa eloko te. Donc intégralité nyonso ya mariage na alekisa yango. En tout cas, eza lokola Artiste en danger. Donc yebela, yebela, il faut na sa koti masolongo, yebela, yebela. Président, une année ya Galaxy sikoyo, bilan? Bon, pour moi, je vais dire que le bilan était positif, hein. Donc, début nyonso ezalaka mwa difficulté. Omoni, l'autre fois nasalaki na émission na esaki yo mare na nga nde naza boye. Oui, bato bayebi Samba Manirofri, qualité artistique na ye, mais baza vraiment nano na confiance te, mpo impact na nga, succès na ngai ezalaki derrière motu, c'était derrière Esobe. Mais soki osamba ngo asali nzela na ye ya ye moko, siko nga mona ogérer groupe, siko bato bakocroire ke ah, yango di oyo nde nini esimba, ekosimba. Tozomona mo badifficulté ezali, mais omoni, naza na conseil mo bapesanga pa mama na nga: soki osotie premier pas, hein, kende pour du bon. Mwana soki angulumi, aucun jour azonga su na so. Mwana so azonguluma, soki atamboli, aucun jour akozonga susu anguluma, atambolaka mpo na libela. Donc bon, kosimba te, c'est trop dire. Mama, omoni monde ya art, mama ma Yvonne, naoyebi so lelo monde ya art eza monde ya makambo ebele, eza monde ya makambo ebele. Na apesa exemple, yanga apesa exemple ya bato. Prenons l'exemple ya Fabrigas. Fabrigas asala premier disque na ye, ebetama, ebeta te lokola ya Mado. Il y avait des gens oyo mpe kuna aza aventurier, esimbi ete esimbi te, mais ntango abeti eloko ya mibale, tout le monde a été d'accord avec le monsieur. Eza lokola biso, c'est pas un problème. Ngai nazalaka pressé te, mais nayebi biso lelo pièce oyo tozosala oyo omoni ezaka baextrait. Mokosu naza na actrice na mo na beti ya lisolo na bi, toza na temps susu ya opede te. Tosali deya une année, bato bayebi ke na longwa, bato bamona kaka ke ndeti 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 naza na droit erreur te. Omoni, Nzambe ya likolo aza mpona bato tu. Soki eza na place moko bakendaka bazwa succès mpo makambo esimba, tokenda yango. Soki eza na place moko basambelaka makasi mpo makambo esimba, tokenda yango. Mpo to bato, mama, esalinga mpasi ya naoyebisa yo lelo, nakoki koloba yango te, mais naza devant la patronne, taka ma Yvonne Chocolat te. Naza sincère, basecret mosusu ozomona obi ke mare na nga, madame na nga, lobi vers 0 heure abetana lisolo, abetana lisolo, akutanaki na motu moko boye na boyo otanga nkombo comme surprise. Kaka moto yango atelemi, ayebisi: "Ah, nde nini?" Basoli mpe bien. O fo yebisa motu no, fo azonga mouvement dans mouvement. Bien, eza te, okendaki kombo ezolala. Problème eza te, problème eza te. Yebisa mutu nazonga mouvement po place ake asala eloo te, tokanga ye awa. Oh, eh, ah bon, mutu yango alobani ndenge wana. Sikoyo ye oh, bokanga ye ndeni ye amakila libata esimba te. So oza na bato oyo bokangaka, bokanga bato wana mais ye te. Quelque part euh, omoni mboka na biso tolingani te. Comprendre, tolingani te. Omoni mama eza ya mokili eh? Bato basalaka succès lelo bango avant baya bakuta mpe bato eza na mutu succès no ntango ozala ba succès te. Nazala na succès ti lelo. Oh. Nazala na succès, nazala na succès. Problème ezali, bon, problème nango ezali, omoni ti ozobaki naza kokita, nakoboya yango te, nazalaka moto ya vérité, mais quelque part c'est tout à fait normal. Tobandaki koleka na chaîne moko quelconque ya place, mais on a vite compris que esika tozoleka baza na programme oyo eza fixe te. Groupe eza groupe ya sika, so boyokani na bato 20h45 par exemple, mais il faut quand même qu'honorer engagement bozwi na artiste. Mais à des fois omona batie so 23 heures, à des fois batie na bango te, à des fois batie documentaire, à des fois batie bino 0 heure. Alors nous ne sommes pas obligés kaka ya koleka na chaîne wana. C'est pour cela nazwaki makanisi na baninga tozotravaille na bango, non, il faut tokata, tokata mpo toluka esika oyo bakostabilize biso. Raison pour laquelle moi je vous parle, na kobenga yo mpe nayebisa yo, donc dans une semaine. Baza ebele. Nakondima nazwa bato ya bato nalekisaka bango air, non. Le théâtre, c'est mon boulot. L'autre fois nayebisaki yo, totanga baclasse mais tosalaka na classe te. Donc c'est ma vie à moi, donc nakolinga te na néglige yango. Yango monaka air mona à présent naya mpe boye na déshabillé, naza mpe loka baacteur nyonso na soki na voilà te te. Moi, je ne suis pas formé comme ça. Moto aformaka na masolo oyo azalaka na exemplaire. Donc mpo bango bazwa goût ya mosala, bakomona mpe nga te. Nga nayesi bango répétition telle heure, tel nga mona ya non, nga arépétaka, répétaka ensemble na bango, torépété, après topesi image. Soki toarrive ke le Zebede azopesa répétition, nakotravaille. Oh, vite fait apesa répétition, nakotravaille. Oh, du gouve nani ige lola apesa répétition, nakotravaille. Donc nga moko, omoni, kozala mokonzi eza kaka moto mboka ekongami likolo ya ngomba. Soki minda ekufi to ebomami, bato wana si bamona, batalaka mpe biso te, bamonaka bon eloko na ye mo azopesa exemple na nini. Donc je suis obligé ya kozala toujours exemplaire na mabetali art po epesa bango mpe courage ya kotravaille bien. Otravaille, c'est bien beau, mais à peine outi oloba na biso ke ezala basimbi kisi mpona succès nyonso, basimba yo mpo kosimba lobi ebele ya Nayebisa eloko moko, bana bandi mosala, ça fait maintenant 22 ans de carrière oyo ngai nasali na art. Eza ebele, eza ebele, mais babisika nyonso na ntambo namoni place moko te bakangi nga sambale koto mpo simba sabwe sabwe na namona te. Namona te. Obi naza na eloko mpo nga force na nga, nga na jouera lokola un petit voyou, hein? Un rôle na nga place bato bas'intéressa na samba mbiaka na ofruit yango wana. Mais eza eloko moko na créa kaka bobu, nasotaka pa so nasiliki, so nasote pa nakeya bagrimace, mais eso mpe moto ayebi te. Amwa neti nasimbisa mpa nganga mo boye. Ok, non, eza kaka barecherche, eza kaka travail. Lelo omoni baprise na nga, bamusicien mpe bazwi yango. J'étais heureux nakenda émission na Mirador kabosa bisinga samba obi ke naseka numéro ne pa artiste ya bino mo bayebi aza nango te. Naza mposo osala clip. So otali kabosa, eloko mo asala, azalaka ha aza eloko mo abetaka boye, ase référa na nga. So otali fimbo ya Wazekwa, baobeta papare mo mpe motu mo asote bo azongi, ase référa na nga. Mais nazwa yango te, nakosimbisa mpa ngai ezaka. Donc na théâtre, savoir faire na yo, travail na yo nde bato bakisi nde yango wana, c'est le travail. Kisa bambasu ezotambola tambola, so olongo babi bakokanga yo ti ya kisi ti. Bon, awa bi akokanga nga, ça n'engage que lui na nganga. Ouais, on ayebi biso eza bavérité, eza teke naosaka mpo émission eza elenge, mais eza vérité. Omoni yo na toyebi biso, il y a des gens oyo balingaka évolution ya bato te, mais bayeba bango mpe mpo bakoma esika oyo bazala, bakuta bato. Bato wana mpe lelo bazalaka te, batangaka so bango, bakoma kotanga mpe bango. Donc ndenge mpe bango bakokende, bambiaka mpe bakobima, bakosiama mpe pour un temps, un temps mpe bamisusu mpe bakoya. Donc To regnaka ouais na tour de rôle. Comprendre? Soki osali makambo na yo, yeba ke okotika mpe bato mosusu bakoya. Donc c'est non. Neti yo boye, soki tobandiki makambo ya journalisme lelo, eza mpe na modèle moko yo olanda. Mais lelo mpe bala patron basala tala kaka mwana mwasi mais ana site na internet ye moko la patronne. Ozo comprendre? Aussi longtemps yo oza na patron, il y a aussi ba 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 ba, ba collègue na yo ba osana pas bato. Mais yo oza na la patron yo moko. Mais avant que ma patron, oza mpe na parcours na yo, oza mpe na ba idole na yo. C'est ndenge moko mpe na biso ya théâtre. Nasali pa mutu, na évoluer na évoluer na meke moko savoir nga mpe nakokende. Nakende nga bofokanga nga. Alors faut za ndoki faut wana bina faut nzambe pa punir yo. So kainga. So kainga ngai. So kainga ngai. Ebele bana na bango boye. Vie na bango. Comprends? Nga mona naza père de père bana ebele na naza responsable ma ebele. Okanga siko po yo tono lisa famille na nga. Omoni te ke nzambe pe soka nzambe atalaka. Talaka pe oh yo zo ninga so osali bo pourquoi? Oh te eza na wana ali fimbu. Kelala. Ah, maman ezalaka ndenge wana. Il faut okepa mama nani. Succès eza lisu te. Peut-être oza sous-informé. Nakoyebi biso oyo ezali lokola bati ba 4e jour boye. Ba 5e jour. Nazalaki vraiment triste. Nazalaki content te. Nafandi masasi abenga. Masasi c'est mon oncle. Azwaki information bayebisi ye Samba basali opération akufi. Oh, sikoyo ederange ye oh, na ndenge nini papa pa abenganga non nazobela nabelaki mpe mais basengi opération mpe te boye tofandaka place tofandi awa na moninga na nga fils kaolo le fils royim tozali na libanda kaka libanda totelemi jeune moko asalaka théâtre pa bijou la reine amoni nga oh prise aya pinga mbote oh mais nde na boye nauti répétition baapprendre biso ke yo okufi nga ngai nakufi ederange nga nabengi papa nga papa aboti nga na telefone oh papa ta rumeur moko ecircule boye babi oh abi bon eza kaka balupemba soki babeti mutu masasi hein mpo mutu ayoka son wana masasi pa donc ça veut dire lisasi wana ezwi ye te ezwi mutu mosusu yango ayoki mais soki lisasi wana babeti ezwi yo oyoka pa lokola yo oyoki pa ça veut dire liwa wana eke na ngambu mosusu. Donc Dieu merci, je suis encore. Merci beaucoup, Samba est en vie. Bon anniversaire de Patrick Maya de Paris. Patrick Maya, je suis aux amis. Ata na retard, mais là, bato na bon anniversaire. Papa, nazalaki na ascenseur ozalaka éternellement na esobe te. Vraiment, ntango ovanda lelo otali te oyo nde baoyela ça va, oyo nde baoyela biso toyoleka. Bon, tozalaka na concurrence moko donc ah ça bende prophète John Ngefo aloba mboka pasi so ozwi appel to wana biso kaka boye donc fozwa kaka appel seye diba abengi yo petit likana na Western Union so appel ekoti te mobulu. Donc tozwaka baappel et puis na nsima tozwa baappel bato lokola bave nanga Céline Matumweni babi le meilleur taximan ya France a moko nanga Céline Matumweni na profite bango te moto otunaki nga dernièrement yeyo Yvonne la patronne Maman Régine Matumweni donc ma, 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 la patronne ya ba journaliste awa ya ba site internet yeyo donc blague de soko boya ngo ke ozala rebelle apesi no yango efesi vraiment kokutana te nde kaka bandeko futa alobaka kokutana te site eza moko image ya Congo oyo aboyi asali mokili na ye so commerce ofanda mpe otali bagroupe ka nde groupe oyo eya nao na niveau na biso oyo na niveau ya galaxie wana mais oyo biso mpe toleki. Bon, Samba naza formé mingi nga asala trop théâtre populaire, théâtre populaire nasangisaka nde ya mwa populaire mwa classique mwa po tokumbama. Mais na Congo toza batalente, toza bagroupe ya bien batravaka bien, mais groupe oyo ngai nasalaka makasi na convaincre nabima naleka bango, naleki bango te mais nalingaka naleka bango mikolo koya au fur et à mesure. Baza mibale so na fin na palais nazala na rendez-vous mi nataka mingi groupe sans souci, sans souci je là-bas PCP Mbona Serge Biyeye nataka Omari Bagingombe ba masa na ngai Pierrot, ah Pierrot, natalaka bango trop. À part bango, natalaka mi Veshu. Maman, j'étais Veshu Elombe. J'étais l'homme le plus heureux. Ouais, j'étais l'homme le plus heureux mokolo Veshu. Mpo nga toto osala théâtre, namonaka nde Veshu Elombe ayelinga te. Mokosu tokendaki na sortie officielle ya bière moko brine ya sponsor oyo tozalaki na ye. Tofandi tojoue, tojoue na phénomène papa. Nasepeli abenga nga pena ayebisi nga samba natalaka yo si eza mais conseil gratuit napesa yo kochange cachet na un jour soki ozana esobe ati ozana esobe ye nayebisa nga eza te lokola oza patron faut joua ojoue nga barole moko bapretre baveste ozopana kende nga na ligne okendaka mwa voyou ngai esalaka nga te tiezenga en tout cas sala su makasi esala nga bien namonaki non naza vraiment considéré donc euh, bagroupe oyo nalingaka un jour toleka bango eza groupe simba na groupe ya sens bango nde baleki biso mais napesi bango kaka soki tobandi kaka kema mofandi ba napesi bango kaka de mois de naleka bango yango eza matata eko oyo omonake nonde eza yo oleki bango ah bagroupe ebele eh. Groupe Alice Boy naleki yango. Naleki bango. Mwana yo. Yo. Mwana yo. Mwana. Verite bokabwani te. Naleki yango. Groupe Bobo naleki yango. Naleki yango. Donc naleki ba groupe ebele. Ba groupe nga na banga ezaka na tongo. Oyo leki leki yango wana nini? Molai na kolata mpo basi ebele to ndenge. Bango baleki nga na kowumela. Ki presidence nga so naleki bango na travail mais omoni mpo nzambe abombola biso bamerveille mo caché soki otali avenir ya groupe oyo soki nzambe atalisi yo nde omona grandeur na biso lokola tozomona yango nanu te yango peut-être il y a des gens bazo sous-estimer biso mais je vous dirai une chose je vais vous dire une chose hein. Euh, omoni groupe oyo ezalaka parmi ba meilleur groupe ya Congo te mais ya Afrique. Mais soki nabi naleki papa nanga eza fierté na ye c'est normal soki mwana nabi aleki papa na mbongo papa osepela donc mwana na bokolo eleki nga na mbongo soki nazangi mbongo lelo nakokenda kopesa nga ozo comprendre soki nabiki naleki na travail ye bakosepela amonake bamatière oyo nga nazwa pa na ye yango esali nga nazala donc eza sans polémique Ah, donc selon nga te selon ye mpe ah, selon ye mpe abakesamba aleki En tout cas, merci beaucoup. On a fidélité à abonné Image à Congo, une année à PPT. Est-ce qu'il y a un le géant journal c'est balela hein? biso daa tozwaki ya biso bana londres bana paris eza déjà na marché de disque donc tosomba disque oyo parce que banzembo ngo nayoki awa pardon oyo nayoki awa bazalicien nayebi te euh, miziki mpenza ya congo ezo évolue merci beaucoup jonas na considération na yo merci beaucoup nde ozopesa confiance na image ya congo jonas aza ye moko te toza na bira mangabo star ya mboka oyo oh, anc sukisa musique bira mangabo bozela disque bamama ngai ekoma ata mwa 80 mpona tia monoko ebele esalanga bien mbotela bino nyonso esika bozolanda image ya congo papa flori eh, motema marie jeanne mombok na londres merci na considération na bino na image ya congo congo deja wana tozokoma biso deja na suka eza avandi atali lelo ati ah oza moto e lelo nalobi mpe oza olemba to jeune mpe eza na olembi so samba aza te moto nini akojoue lokola samba moto akoki koencadre moto moto akojoue moto pene afandi bato bato totikali mpe samba aza te me moto sava na groupe nanga na congo kaka Bon, ba joueurs ya koloba lokola biso. Neti nga nalobaka na imitaka na nga vie Gao. Nazwaka na nga vie Kokodioko. Ozo comprendre? Bazali mais ngai napesa bango nazwa image na bango mais nakima yango mwa moke. Ozo comprendre? Natalaka mpe ba théâtre biso mwa mpe moto mosusu donc naomona ba image na nga mais tazu kombo na ye te. Ozo comprendre? Baza bango ebele ezala awa mpe baza mpe ebele. Donc problème eza kaka euh, koévoluer bien euh, mwa prospérité baza ebele neti petit mwa aza nyonso peka jour danger ah ye fasa yango azondima yaya donc ajour danger jamais biso toleka likambo pepe naomona moto asala lokola yo na orchestre ezala ah, azalaka na ye biso na eh, art bato babengana na wenge likolo ya mongongo tomona est ce que ezala déjà te biso il ne faut pas confondre théâtre na musique oui toza baartiste mais tozalaka ndenge moko mpenza te ozo comprendre. Nga kutu ekofia esalaka mwa fierté so mpe moto aojoue te, c'est pas un problème, aza image na nga. Comment yo papa okobotela mwasi, obali, obwati ne mwana azwi elongi ya voisin na yo? Faut suspecter mwasi wana. O comment nga mokolo papa na mikolo mwana aza okozolonga mabe? Oza comprendre? Avant bato misusu baimite nga, je serai l'homme le plus heureux so amoni mpe mwana moko mpe azosala kokola nga. Mama, normal, eza fierté na nga te. Mosusu mpe akoki kosala ke azosala mpe na idée na ye, mais azo kopesa image na memba te. Po ngai kosala nga, fozala nga okosala nga, mais à 100 te. 98, c'est trop, eza ebele. Kasuma 70, na opesa exemple, yo olingaka koloba bavérité, na opesa exemple: Dudu Supu. Dudu Supu auta panga, asa azo jouer na ano jouer te. Dudu ano jouer normal naki Dudu na ye, mais ntango aye groupe Sans Souci, bayebisi non, awa tolingaka cachet asamba te, faut jouer wasa. Non, je vous dis la vérité, moko okutana Dudu so oyebisi ye aza masa, nayebi te tansu boye. Tan bakabengaka koma ye aza acteur ya sa groupe Sans Souci, nga azosala epe suku ozokopa Dudu Supu. So otali ye, wala mai sans polémique, soki otuni ye, aoyebi soki non, na imita Samba. Raison pour laquelle omona basala pièce mo boye, ye azala locataire ya Edingwe. Edingwe papa batali babi te, fou de chasse abi te, fou ozwa Samba. Samba na taille na coiffure akosala lokola mwana ya Edingwe, faut attaquer pièce wana. Eza pièce na sa groupe te, mais nanga mpe esalanga fort. Dudu ajoue, akoma mpe aire moko ya biloko moko aoboya mpe neti aimita Samba, ezanga mpe mabe te. Ye mpe so asala eloko moko ya bien, moyeke nakoki koyiba, nakozwa nanga non pas totravaille eza. Donc c'est la famille, quoi. Merci beaucoup. Tosilisi na biso déjà, tozokoma na suka. En attendant, baartiste bazwa micro mpona présentation, orépété wapi? Voilà, merci mama na nga. Oyebi place ozwaka biso, torépéta na Waville. Waville eza espace moko napesi mama Mimi mbote, apesa biso espace, tofutaki un 4, apesa biso espace. Mais au moment où je vous parle, bazwaki engagement na baindien, baindien nde bainvestir kuna po basala. Dans un premier temps, na barelation toza nango, na profite napesa ya nanga Martin Digital, ya nanga Martin, ye nde non Samba, c'est pas un problème, oza mutu toza kolinga eloko ya soki liboso nde apesi espace, espace oko nango digital. L'espace digital eza, bapesi biso, torépétaka mardi na jeudi, donc de 8h30 à 12h. Donc tosalaka répétition na biso. Donc bako balingi bakota contact na biso, aye mama na digital ou bien apengi biso digital, c'est vers Limete Salon. Donc eza na arrêt de bonhomme na ma crevette. So okati ma crevette, okati kaka ngambo, otuni espace digital. Bon, là-dessus. Vraiment, ndenge alobi, le géant Jonas Balela asali offre spéciale, hein? Donc album titre eza Offre spéciale, mpo bato bayembi na kati, baza na kati mwa bato ebele, hein? Bato ebele vraiment bayembi. Disque yango eza bien, parce que nga mpe nasi nayoki yango ndenge nayokeleli yango. Soki oyoki te, na désolé, mais il faut osala mwa mbango. Ma Yvonne, c'est une occasion pour moi ya koyebisa bana tu ya mokili mobimba, on a des artistes grave ya mboka na biso Congo. Nazwi temps ya koyoka Jonas Balela, non, c'est un grand chanteur, ayembi. Omoni, il y a des artistes bayembaka babêtise, bayembaka babêtise là dedans, okozwa liteya moko te. Nde bave Lutumba bayemba banzembo ebele, esalamaka ti lelo ya mama bien. Oza comprendre? Prenons l'exemple lokola motu lokola le fait King Kester Emeneya, ayemba basalite te, ayemba. Prenons l'exemple ya motu oyo Aredi Amisi, ayemba banzembo moko. Donc, hein? Et puis bozwa temps ya koyoka Jonas Balela, non, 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 c'est un grand chanteur. Et puis bozwa mpe temps ya koyoka album ya sika ya Manda Chante, Je suis mon vieux que j'aime bien. Et puis moto alingaki abungisanga nzela, nasala art dramatique te, nakoma musicien, c'est Manda Chante. Tara papa Wemba baptisa ye. Ah, papa Wemba baptisa ye chante. Manda toyebaki na koma Manda, makoma chante. Donc blague te, c'est un grand chanteur. Oyoki Manda, yoka Jonas Balela. Balela, merci beaucoup. Ba musiciens baza ebele, Biram Mangabo, Jogo ya solo Biram Mangabo akoti na mikolo na monde ya musique. En tout cas mabanga na nga nazoyoka ngo kaka nzembo na nga Biram zongisela nga ngo pardon. Pona na besoin ba nyonso bayoka ke Biram mpenza ntango ayembi madame ayembi mpe la patrona na kati esali nga bien Biram Mangabo. AMC Musique sukisa merci na bino, merci na Sele Dibwana nyonso osalaka mpona biso. Merci na Grand Nzoko, Grand Nzoko vraiment merci. Ato kozonga mwa nsima mais ndenge oza deja ezosala biso bien. Merci na papa Flori mobali ya Marie Jeanne Mombong, Flori photo mobali ya Marie Jeanne Mombong, merci na yo. Bon anniversaire na Patrick Mayala. Patrick Mayala en tout cas ndenge olobaki hein, la patron azala nde motema malamu vraiment, ndenge yo mpenza motema malamu esali nga bien. Merci na yo, bon anniversaire. Merci na oyo okosala mpo nayebi ke yo osalaka na yo die dingwe hein, die dingwe okosinga 3 fois déjà. 3 fois déjà yango ozokosanga die nakomolemba, s'il te plaît, nakomolemba okosinga deya 3 fois sola nde kaka tosololaka esala bien. Merci na bazalicien ozalaki nsima ya caméra, merci na équipe mobimba Image ya Congo, une année ezalaki pete te. Merci na président Samba parce que générique wana nanu tochange yango te, bosali nango une année hein, ya sika ezoya bosepela. Tokomi na sukolingo obakisa. Bon, na osala lisumu so napesi mpe bana na nga mbote, na bana ebele hein. Napesi Raissa Luzala mbote, ba bonne guérison. Napesi le véritable LL, mon bébé que j'aime bien, Labi Limbasi, napesi ye bambote. Napesi Fordi Mbavu mbote, napesi bébé Abiga mbote, napesi petit na nga Talia Itota bambote. Donc place boza ba Nzambe apambola bino. Merci beaucoup. Merci na yo bazalicien, merci na Zoé Ndeka, merci na bato nyonso bacontribua mpona Image ya Congo lelo inane. Merci na bino, merci na Eva Liquide, hein? Eva Liquide, Fils Mata, ma bacontribua mpo Image ya Congo ezala oyo eza lelo. Merci na bino, merci na babone nyonso ya Image ya Congo. Tokutani mbala nsima na bwaka ndobo mosusu.